Le nom de Dieu, c'est qui? Dieu, c'est un nom commun. Dieu, c'est un nom commun. C'est comme Sarah. Sarah, c'est comme le nom de Dieu. Le nom de Dieu, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Na bandi no liboso nan obike bateya mateya mbisi ya melaka Jonas aboka Jonas na Ninive obi baba note ya biso bongo atana ba dessin meza la bongo or mbisi wana tango melaka Jonas azongi sake na case de départ eska utaka Jonas akene Ninive 3 jours de marche atambola ndake Ninive. Mais ndenge nini comment l'église na biso to ba que non Jonas ba melaki na mbisi ba boka na Ninive. Par exemple, celui qui est capable de prier est capable de tout. Et comment Obama et comment celui qui est capable de prier est capable de tout. Eza na Bible te. On est ça ba mayele ya batu ba commission na kati ya Bible. La voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Est-ce que la voix du peuple, c'est la voix des bibliques? Eza na Bible te. Chanter, c'est prier 2 fois. Ora modérateur Zolbabi, chanter, c'est prier 2 fois. Ndeko ifo yemba. Komama wapi. Biso ba docteur Tolingi. Correction malobana nzambe elandaba enge benendenge ba komi yango. Okay. Alors celui qui a la connaissance a le pouvoir. Na telema na toza awatai. Toza awatai ya maman Nicole Malonga. Donc Aza partout dans le monde. Oh. Toza awatai ile makandide. Maman Nicole Malonga. Yokote miwana. Mima hata sula milaite. Anabuaka na ngatai. Maman Nicole Malonga makambia. Na kama kilo mkusi. Sans complexe. On a soli na maison on soli. Soli na ekokayo. Kota papa. Nebiso. Yasika Eye. Avec la nouvelle formule de la pommade Toza Awatai, une pommade à 100% satisfaction, une pommade à base de plantes naturelles, et là pour vous satisfaire bien sûr le femmes, et là pour vous mettre en valeur, pour vos agrandissements de fesses, seins, mollets et hanches, la pommade Toza Awatai est là pour vous satisfaire. Et les hommes, on ne vous a pas bien sûr oublié, la pommade Toza Awa est là pour vos agrandissements et allongements de pénis. Nous sommes sur www.tozaawatai.com. Did somebody say that Majabu Gospel is coming to the United States? Yes, Majabu Gospel is coming to America. Pour la toute première fois, Majabu Gospel aux États-Unis d'Amérique. On the 16th of January, it is happening in Portland, Maine. An amazing, life-changing and epic concert. Et le 23 janvier 2022, bien sûr, à Dallas, Texas. Je peux m'imaginer combien la gloire de Dieu sera présente. For 2022, it's gonna be glorious. The whole Majabu Gospel team will be there. And we cannot wait to share this moment with you. Retenez ça très bien.
Le 16 janvier 2022, nous sommes à Portland, Maine. Et le 23 janvier 2022, à Dallas, Texas. Invite a friend, save these 2 dates, because you don't want to miss it. And I hope to see you there. Soyez bénis. Merci. Joie libre. Donc, c'est que la comité, vous signez contrat dans l'AI. Mais pour vous, mon bien, vous avez la scène de mon corps. Sarah Tola TV. Vous abonnez. Vous avez contrat dans l'AI. Nous avons signé la Baxa. Nous avons 10. Il y a équipe. Nous avons suicide. Il y a Messi. Il y a surtout. Il y a Barcelone, il y a le monde entier. On va dire la femme et l'homme, ils sont dans le monde entier. Tous abonnés, na Sarah Tola TV. Vous avez un contrat dans l'AI. Merci à vous. Bienvenue sur votre émission Religion, tranche matinale, analysons ensemble avec le docteur Patrick. En tout cas, tokozongela sous-thème na biso o totikaki la fois passée, toko yape na aussi sango et puis toko continuer na thème du jour na biso ndeka tolobaki qui est Jésus-Christ, qui est Dieu. Donc voilà, je dirais un grand merci à mon équipe technique, Paul Moukendi derrière la caméra. Ingénieur Accès, bon de livre, bon c'est que un grand merci à l'homme selon mon cœur, Papa Diego Melito, un grand merci à ma sponsor Nanga, Madjabou Gospel, Azir, et puis Toza Awata et à maman Nicole Malonga. Un grand merci à maman Gina Amatou Moté, ma papa Aaron Amatou, le prince de Dubaï. Un grand merci na Amélia Moueba, la private de Orlando Domingos. Donc voilà, merci beaucoup na Bilonios tout, Batubolinga émission, Batubolinga analysons ensemble avec le docteur Patrick. Montréal Sorosa même langage nanga, vraiment fungolé l'abisso, plateau Tolika. Bonjour docteur Patrick. Bonjour maman Sarah, grand esprit. Bonne santé. Santé bien Angolna Nzambe, merci pour l'opportunité au Pesibiso. Vraiment. Na chaîne na yo monene où il anda marabipa ebiso na mokili Sarah Tola TV. En tout cas ma pamboli na yo, ma pamboli na papa Diego, ma pamboli na ba cameraman na ba réalisateur, ma pamboli na bandeko balanda biso bazobenga ba msupe azol ba kino tozana posa au développer sujet tel bo pambola mabima bolandaka. Merci beaucoup maman Sarah. Merci beaucoup Nayope docteur Patrick, merci Nenge Ondima ko yako analyser longo nangai na bandeko nyos tuba Rolanda biso na maman oyo boni makambo malgré des jours oyo okimi biso parce que zaki na occupation na makama musala nzambe. Merci beaucoup Yamboto banda émission na lingarato sambela nzambe. Voilà. Po bato ba Rolanda biso onction na nzambe esimba bango balanda na attendement spirituel. Base à la haute no base à la circoncis spirituel. Lito ina bango za la circoncis pour ba comprendre makam o ministère na biso ya ki docteur eza facilité. Apôtre Paul azala ki différent apôtre Pierre. Apôtre Pierre azoté normalement apôtre Paul abane côté ya ba roi na ba gouverneur. Alors azaki na discours moko étayé ezaki facilité ko comprendre discours ya Pierre. Na kosenga na balandi balanda kangai enge bene malembe oko mona ke no batie titre bakotia attaque oui ezali nango mayele ya mosala mais landa na kati émission ibanelti suka oko mona ke no toza na sujet to bima na sujet parce que bible ezoba ke no un témoin fidèle apporte la guérison. Au temps du soir, mon peuple sera enseigné par moi-même. Alors ceux qui enseignent les athées zapasi, ceux qui connaissent les athées zapasi. Donc na kosambe na liboso nzambe na lola mokokisi ya bilaka pambola ba onyos bazolanda biso nzambe na bi kolobate. La Bible dit un témoin fidèle apporte la guérison. Descends et que tu parles à moi. J'anéantis toute puissance maléfique diabolique qui va s'élever. Et puis bato ba otala biso na biso to sa mosala oyo na bebisi moya mabe na kombo na Yesu Kristo
nzambe bonheur no la tabiso moto no pela na monoko nanga ba oba kolanda bazwa guérison bo bazanga ba problème bazwa biyano bo bazanga misala bazwa misala bo bazanga kobota kobala bazwa biyano na kombo na Yesu Kristo ba ange na baza na biso pona ko sécuriser nyoso to koloba na kombo na Yesu Kristo. Mama Sarah apambolama pe équipe mana pamboli chaîne o ekene liboso bazwa ba abonné belé bato belé balinga na kombo na Yesu Kristo. Amen. Amen. Mama Sarah na ngina loba boye. Oui. Oyebi émission yo nzambe apambolo analysons ensemble, réfléchissons ensemble émission yo ya religion. Et belé makambo sami na mboka na biso il faut to corriger en. Okay. Na bandi no liboso nan obi ke bateya mateya mbisi ya melaka Jonas aboka Jonas na Ninive. Obi baba note ya biso bongo atana ba dessin mise à la bongo. Or mbisi on tango melaka Jonas azongi sake na case de départ iska utaka. Jonas akene Ninive 3 jours de marche atambola ndake Ninive. Mais ndenge nini koma na église na biso to ba ke non Jonas ba melaka na mbisi baboka na Ninive. Ba melaka na mbisi salara 7 jours. Asalaka 3 jours et puis baboka na Ninive. Na mboka fara kende. Oh baboka yekuna te wa mbisi azongi sake iska utaka. Jonas akene Ninive sake 3 jours de marche. Okay. Et ça, l'erreur, la commission va verset biblique. Okay. Par exemple, celui qui est capable de prier est capable de tout. Et comment Obama, et comment celui qui est capable de prier est capable de tout. Et ça, la Bible était. On est la commission na la Bible. La voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Est-ce que la voix du peuple, c'est la voix des âmes bibliques? Et ça, la Bible était. Chanter, c'est prier 2 fois. Ora modérateur Zolbabi, chanter, c'est prier 2 fois. Ndeko faut yemba. Et comment ma wapi biso ba docteur tolingi correction maloba nzambe elandaba enge benenge ba komi yango. Okay. Alors celui qui a la connaissance a le pouvoir. Ce que vous avez la connaissance au revivre longtemps dans mokili au ça 120 ans parce que 1 au respecter régime alimentaire, 2 au respecter ba autorité étatique. Au que nous finir ba konzambo ezali sum au coup avant parce que le salaire du péché c'est la mort. Au respecter ba sel nzambe. Et ça na bato belé. Au moins natale mission de tout ça nous analysons ensemble, réfléchissons ensemble. Attends écoute baneti sukate. Abani ko finga mon sel nzambe. Abani ko critiquer. Si tu as quelques questions à poser, appelle le docteur Patrick Béni du ciel. Benga mama Sarah ko benga biso. Toko yebisa numéro na ngeza affiché wana. Toko expliquer yo de A à Z na connaissance muke o nzambe pesi biso. Mais la Bible dit, nous connaissons qu'en partie. Mais tout ça, la stature parfaite à la connaissance du Dieu Tout-Puissant pour édifier le botao, pour préparer le peuple de Dieu, dans l'enlèvement. La Bible dit, au son de la trompette, à la voix d'un archange, à un signal donné, nous les vivants, nous ne dévancerons pas ceux qui sont morts. Les morts en Christ, premièrement, ils seront ressuscités. Ensuite, nous les vivants, nous serons transformés. Nous allons porter le corps qu'on appelle théophanie, l'incorruptibilité. Et nous allons monter à la rencontre de l'époux, finir avec lui 3 ans et demi dans le ciel. Et puis nous allons descendre, fêter le millénium ici, en attendant les 144 000 du peuple israélite. Oh maman Sarabaya Rotuna, mais tisiko yo na bongisi no to sola makambo ya enlèvement na eschatologie to kolobela yango. Merci beaucoup docteur Patrick. Tozonga moi Simamuke na ba 3 esprits géants, tozana ba point musu to simba ki yango pinza malamu te, ba question en ezongeli biso. Bandeko balingi bayeba mari de nuit, femme de nuit, esprit géant wana euta wapi. Merci beaucoup maman Sarah parce que bato belé pe ba benginga balanda ki mission me que nos docteurs expliquer bon bandela ngoli susu et ça très important parce que ezali ba esprit géant et milimo mike mikete so ba esprit géant c'est que ba petit pe bazali 12 espions tant ba kende na terre promise Moïse atindi bango ba kene ko explorer batala mboka wana babi nous avons trouvé les Anakim, les Néphilim, les Néphissim. Tokuti bango, devant leurs yeux, nous étions comme des sauterelles. Donc, ils étaient des géants. Baouta wapi. Surtout dans Genèse chapitre 6, verset 2, to sauté 3, to dans 4. Nako linga lelo na tanga ba verset biblique parce que on évoquait question ya christologie to le belango étude de Christ. Qui est Jésus? Qui est Christ? Qui est Jésus-Christ? Nako linga na tanga kana Bible pour bat mususu batu na mituna pete ba comprendre malamoko. Okay. Tous dans le livre Genèse chapitre 6, Genèse chapitre 6,
verset 2, tu sauté na toi, tu t'en na 4. Bible Biboui. Les fils de Dieu virent que les fils de Dieu virent que les filles des hommes étaient belles. Bana ya Nzambe. Les fils de Dieu, oh, ils ont ange. Les fils de Dieu, ok. Les fils de Dieu, on a expliqué les fils de Dieu, na 3 dimensions. Ok. Les fils de Dieu, babenga biso ba fils de Dieu, dimension mususu. Les fils de Dieu, babenga ange awa. Et puis Jésus-Christ, aza fils de Dieu unique. On a expliqué ba fils yo bazolbela. Ok. Alors, ba fils yo za ba ange. Balobi. Et ils en prirent pour femmes parmi toutes celles qui choisirent. Bazuba na ya basi ya batu, ba poni bango lokola basi na bango. Wana ba ange. Ba ange batiki lola. Batiki lola ndenge nini? Ba o bakitaki na Satan te. Mais ba o batika la. Bo batika la ki? Ba na Nzambe. Mais batiki lola. Batiki lola. Rébellion à Satan. Et Salama Nzambe azara absent, il est omniprésent. Satan, Satan mwana mabeto ko nyata yi. Il faut benga na Satan mama papa. Ko salama sekite. Yango il faut tindika ina bisika bikauka les arides. Muko musuna ko yana ko expliquer les arides des arawapi. Tuna pasteur na les arides des arawapi. Aoyebate. Alors to sauter na 4. Les géants étaient sur la terre en ce temps-là. Ba géants wana ba les fils d'Anakim, ba Nephilim, na ba Nephisim. Maman azoloba, il faut la chercher na katia Bible. Oko souka pekaka na Bible ti, parce que Bible zoloba boy. Joignez à votre foi la connaissance, à votre connaissance la vertu. Oko souka ka na foi te. Il faut ajouter la connaissance aussi. La connaissance n'est pas le verbe pâturage. La connaissance, c'est du fourrage. Parce qu'un bon berger, à l'aise rabapate, ou babengi pâturage, vers pâturage, mais à yebi pe koluke la bapate fourrage. Ezali bile ya bapate ou ezali adapté par rapport à ya digestion ya bapate. C'est ça. Néanmoins, pasteur, tout que nous avons la théologie, ezali fourrage. Néanmoins, pasteur, tu as autant de brochures, de matériel, de mususu, pour nous résoudre billet wana. Eza andeo ya Bible, monsieur ça exemple, ya batu, ba témoignage ya batu eza na Bible te, juste tu as repesa yango matériel, témoignage monsieur ko lendi sapeyo. Ezali pâturage, eza fourrage. Les gens étaient sur la terre en ce temps-là, après que les fils de Dieu furent venus vers les filles des hommes. Et qu'elles eurent donné des enfants. Ce sont les héros qui furent famés dans l'Antiquité. Ozomona, source ya ba mari de nuit. Et où à partir ya awa. Awa nazolo beza ba mari de nuit, les anges qui sont venus sur la terre. Et puis na kolobela, ba angelo ba uti na likolo, ba angelo ba ko sangana bana batu. Babi mana bana basi ya batu. Et puis na kolakisa bino lelo batu. Bazol kababi mana ba angelou toujours na Bible batu bazol kababi mana ba angelou. Alors mari de nuit ye wana kaka femme de nuit soka comme pa na maman Sarah ako mobile soka zonge pa na nga akomi femme bangonde ba créer ba trouble na mariage bangonde ba créer divorce ba créer stérilité ba créer faiblesse sexuelle. Bazo créer chômage na blocage ya ko sakanati. Si bango bayaka ko bima na kati manoba te bayaka ko bima na bana ya bato. Siko ba okoma ba mari de nuit ndengeni. Kasté ezali accouplement, ensemblage ya les esprits avec les hommes. Ah yango embe créer mari. Et créer race moko boyi. Bango bayako kotela bana ya bato. Ba uti na présence ya Nzambe. Bible zolo babo l'esprit n'a ni chair ni os. Esprit zana chair te zana os te. Donc ba kushana ba par esprit. Donc tant que oui parce que la définition des anges des esprits c'est comme ça. L'esprit n'a ni chair ni os. Tant que ma uti na likolo ba ko sangana bana bato. Ba kushana bango en esprit. Ba tikeli bango. Baza pas capable ya ko lata nzoto. Les anges portent le corps qu'on appelle l'incorruptible. Oh bien la théophanie.
Donc nous autres angéliques, c'est ça, c'est qu'on appelle ange. Nous commençons à expliquer les mystères des anges. On va bengi na théologie, angéologie. Ozomona. Donc ba ange baza ba esprit, l'esprit n'a ni chair ni os. Donc ba ko coucher na bango na deux termes. En esprit. Mais ba ange peut baza na facilité à kolata nzoto. Mais nzoto on za corps OT. Ezalo ba bengi théophanie. L'incorruptibilité, cela veut dire corps moko corps angélique. Jésus-Christ tango ase quoi qui peut. Alata ki nzoto wana. Maria yasime bien ko simanga ite. Corps wana ba ne ko permettre Jésus-Christ ata bukangi ndako aya koti mbala moko. Mais c'est un corps. Mais na corps wana a permettre pe Thomas bi que non tala nazoka kia pota yango yo ko simba. Malgré Thomas azaki na batembe Yesu alakisa tala pota yango. Yesu atuna ki bango abi bozana nini wana na ndako. Babi tozana rayon ya miel, tozana mbisi ya kotumba. Yesu abi bopesa ngana lia. Mukomusu to wa lobela awa. Enlèvement tant que lola. Makamba kolia pe ezali. Ba pasteur baté ya biso côté wana te. Tuna bandimi nyonso tout. Ba pa comprendre ngate docteur Patrick aye na enseignement nini. Na ye na basenema o bat barataki, o bat bazangaki ko compléter pour bat ba comme na stature parfaite. Tote bat lola, OK lola. Bat musu na kuta na mutu mo masara. Abi na ngana OK lola te, na linga lola te. Po kuneza ko yemba na ko bina. Ngarabi oh, eza ko yemba na ko bina te, bat musu aboya lola pona bongo. Donc na sujet na biso tozolo bela makambo esprit. Donc c'est un peu ça, ba fils de Dieu, balinko sangana bana batu. Pona ko mi anti za des sujet tolobela kiango. Alors, awa na Bible, donc on appelle susu bana ya batu. Balingi ba coucher na ba fils de Dieu. Na ba ange. Coucher na ba ange. Ba coucher na ba ange. Ah. Ba ange na ba utake pa Abraham. Bazaki misatu. OK. Abraham mo batu misatu na kat na bango nzambe azaki wana. Nzambe aye abisa Abraham abi année prochaine à la même époque, Sarah akozwa mwana kombo Isaac. Ozomona. Bakei nzambe atikali banoso na Abraham ba ange mi bale wana bakei kuna na Sodome et Gomorrhe na kotangelo makambo ngo batu bazolinga ba coucher na ba ange ozomona source ya mari de nuit ba ange ba ekoluka batu pe ba ba coucher na ba ange ba esprit. Genèse chapitre 19 verset 5 balui boy ils appelèrent Lot wana batu Sodome ils appelèrent Lot et lui dirent balbina Lot, où sont les hommes qui sont entrés chez toi cette nuit? Wapi bat oyo ba kote pa na ona butu lelo. Ah OK, ba ange mi bale ba kendaka nzamba tikala pa Abraham. Nzamba tikala so na Abraham akoma ekuna te. Ba ange mi ba mtu akota ekuna. Ba kote na Sodome na. Ba kote na Sodome pona ko kende ko bimisa Lot na mwasi na ba. Po vilo makam mabele ki makasi. OK. Makamabe zo sa m'appelle lelo. Faites-les sortir vers nous pour que nous les connaissions. Ozoka français za ko connaître la terre non na yebote connaître oyo ezali ko yeba bango ezali nyomi titi yango na nyomi titi ah en tout cas quand maman Sarah lobi wana ko connaître wana pour Bible comment on tient la personne ko connaître connaissant na Bible bazoka non Ada connaît sa femme Ève pe ba botima balingi koni wana makasi. Koni wana eza nyomi titi. Mais c'est la langue française. Non? Voilà. To chango sko na langue ya Sarato la TV. To benga ngo nyomi titi. Vraiment. Faites-les sortir vers nous pour que nous les connaissions. Bimi c'est la biso bato ba kote na buto poto yeba bango to sangana nzoto na bango. L'autre sortit vers eux à l'entrée de la maison. L'autre a bimi. Wana bato ma vana katanda kwa l'autre. L'autre a biboye. L'autre sortit vers eux à l'entrée de la maison et ferma la porte derrière lui. Et il dit, l'autre a ici bango, mes frères, je vous prie, ne faites pas le mal. OK. Voici, j'ai des filles qui n'ont point connu d'homme. Nana bana basi mi balea, baba vierge. Babino mi balite, to le peu ma virginité. OK. Je vous les amènerai dehors. Nakomema ba nanga basio mi balé libanda et vous leur ferez ce que vous plaira, ce que vous voulez. Boko sana bango nyonso bolingi. Omoni? Wana Lot alaki bango. Lot ebisi bango sa makambo bolimo sana ba ange yote.
nabi misebino ba nanga basi il y a vierge. Il y a vierge. Pour comprendre que nous devons connaître eux, et ça qui connaissance, déjà connaissance, il y a tellement maman ça lobi wana. Donc on a battu siko baluba sangana ba ange. Donc c'est un peu ça. Rencontre des esprits et les hommes. C'est ça la provocation des maris et des femmes de nuit. Ceux qui veulent s'installer dans la vie dans ndeko, c'est un problème. Au cours de l'émission oyo, bokoyeba ba voix d'entrée na bango na makambo ebele bele. Merci beaucoup, Docteur Patrick. Nazongi na oka na Sodome na Gomorre. Nali solo toyo kakadne tutanga la Bible. Li solo ya Sodomi ebima na kati mboka Sodome na Gomorre. Sodomi ezali. Merci beaucoup maman Sarah. Tant bazo ba Sodomi, tout le monde a déjà ville où ba bengi Sodome. Sodomi en fait ezali na ndenge ya définition ya Sodomi. Les rapports sexuels avant le mariage. Et lié avec des pratiques oyo o sangana mwasi menanzela ya anal. Nanzela fumangani. Nanzela anal, voilà. Nanzela ya fumangani yango wana doka. C'est ça sodomie. Omoni problème ngana lobi bongo parce que batu nanga so na bide ya fumangani ba comprendre. Vraiment. Ngana bi que non voix anal en français. Alors beaucoup de gens au jour d'aujourd'hui, miba lebele baza na ba freinage. Papa Zolanda biso, oza na blocage makambo esi mate, yo mukolo sodomie. Eza na basi mususu, bazalaka satisfait. Il faut qu'à par la voie anale. Tu fais ce qu'on appelle la sodomie, tu es contre Dieu, Dieu est contre toi, il va envoyer les soufres du feu. Ça va te consumer. Raison pour laquelle Sodome et Gomorrhe furent consumés par Dieu à cause de ces pratiques de sodomie. Les rapports sexuels avant le mariage. Je dis aux jeunes filles, je dis aux jeunes gens, les rapports sexuels avant le mariage, c'est interdit, c'est la sodomie. Et par la voie anale, c'est la sodomie. Ozana poto, ozana batebele. Nous sommes bien en que non, papa. Naza posana zo mukanda na banante. Il faut lancer un rapport sexuel avant le mariage pour biso na poto so que nous na komi na zemi. Mbala moko bakope sanga mukanda. Oui, ozu mukanda, mais tu vas perdre le royaume des cieux. Jésus-Christ revient bientôt. Il est le sauveur. La Bible dit quiconque croit à lui ne périra point. Croire au Seigneur Jésus-Christ, marche avec la conformité dans la parole de Dieu. C'est alors que même à ton lali, même à ton koufi, Jésus-Christ viendra te ressusciter. Ô peuple de Dieu, évite la sodomie. Tu vas attirer la colère de Dieu. Et ça, la mboka mususu maman Sarah. Basi na parlement na bango bandimi biloko ba sodomie. Bandimi makambo ya sodomie oyo. Et na kati ya sodomie wana, eza na ba pratique ebele. Eza na mamaki lesbianité na kati wana. Parce que aux autres troubler ordre. Nani oya troubler ordre public batikaye. Mais docteur na kati o maluba. Fona kata. Basi oyo baza ko se retrouver ndako moko na mibali na bango. Baboti déjà bana, babala na te. Tolo bazaka na kati ya sodomie. Mais la parole de Dieu est véridique. Et ça la politique, il y a 2 poids 2 mesures. La loi est dure, mais ça reste toujours la loi. Bible lobi boye. L'homme quittera son père et sa mère, s'attachera à sa femme, et les deux deviendront une seule chair. Il faut que l'homme quitte pour s'attacher. Tokolanda, exemple, les pères Nabiso Abraham. Bible Zolbana Esaïe. Ayez votre regard sur votre père Abraham et votre mère Sarah. Israël. Qu'est-ce qu'Abraham a fait? Tant que moi, Isaac a conquis âge à 40 ans, a joué un tendon le plus ancien. Comme on est Eliezer pété. Pour le pasteur, il y a Eliezer. Pasteur, il y a un routier tembe. Il y a un benga biso. Ce n'était pas Eliezer. Eliezer fut l'enfant qui devrait hériter les biens d'Abraham. Abraham a sorti un superlatif relatif ici. Les tendons, pas les tendons normal, pas les tendons l'ancien, mais il dit les tendons les plus anciens. Il envoya les tendons les plus anciens na mboka batata na ye pour que ne luka mwasi pour na mwana na ye Isaac. Ozomona Abraham a dit que non Isaac a cause sa fornication te. Isaac a zaki wana chaste. À l'âge de 40 ans. À l'âge de 40 ans, Isaac chaste. À l'âge de 40 ans, Isaac a eu une autre mwasi te.
il a fallu le père Abraham atinda serviteur le plus ancien pour que nous luka mwasi. Tu vois? Donc basi oyo bavana mibali na bango. Na ndako ya libala. Babala n'était papa. Je te le dis. Au nom du Seigneur Jésus-Christ dont je suis serviteur. Je dis la vérité, rien que la vérité. Naboyo keneli felo, naboyo ko kajole yo. Ato kabela ngambong. Ato la tsanga vesti. Ato soutenanga nga. Ato tinela ngambong na poto. Soko bali mwasi ya batute, mwana batute. Na yo mwasi, na ye mubali. Bo sala lisumu. Yangwana Bible bengi fornication. Yangwana Bible bengi lisumu. Et bengi fornication. Voilà. Donc, au sali les rapports sexuels avant le mariage et qu'on quitte aux humains na batu au fanisien nandap. Yango zo makamuno ozo sali zo simate. C'est que bano bazobota mababota mi dans les péchés. Bana makamba bana wana question za ma mususu mama sa. Nazo répondre yango. OK. Papa nazo ebisa yo bala mama. Mama ozo landanga. OK. Soki babali yo te. Mobala zo ka kilo benga ngai nako sambela pona yo. Na longola kilo wana mobali abala yo tala. Muko wa lèvement soki yeso aye. Bo tika la bilo mena meto wana. Tala. Na manche ba monter. Vous vivez dans la fornication. C'est un péché, c'est une sodomie. Alors, bano bakobota mawana. Na kati ya union oyo. Bana baza bénédiction ba te pa na nzambe. Mais nazo ebisa yo. Bana bakoko sibir pe malédiction ya ba parents. Nangina ebisa yo eloko moko. Maman Sarah. Oui papa. Likamo za très important. Po yeba ke no bana baza maudit. Bible lobi boy. Nde bato balba ke no soki mwana kufi azangelo nzambe akelola te. Akelola comment? Bible zo ba boy soki ba para na ye baza ba santu ba otamba robanga nzambe. Bo santu sainteté ba parents et ko affecter mwana. C'est alors que no mwana roza béni. Yosko ozana libala oyo bobala na te. C'est que bozana lisumu bana bino aza bébé akufa keli felo. C'est que bana ba vivre na se bobalani couple na bino comme na bénédiction, bana ba comme na bénédiction. La na explication bien. Donc j'ai dit clair. Ce qu'on comprend te zongi sango sima pour comprendre. Donc moi nazaka sanctifié à partir ya ba parents na ye. C'est ça. Ah, docteur Patrick. Et ça me tout passe hein. Mais mission na biso réfléchissons ensemble. To réfléchir ensemble. Développer baza na ba komana ba commentaire, soy bo ba kisa ba question, to kozonga na biso kaka. Mais qui lesbienne qui pédé. Ah to qui sodomie sike uta. Donc qui lesbienne qui pédé uta wapi. Mais qui lesbienne qui pédé uta peka wanati. Namboka Sodome wana sodomie. Donc Sodome na Gomorrhe pendeza bisika nyonso ebima. Mais mboka ne bimisi makambo mabe. Comment? Yo kaske nous nzamba boa mokili nyonso. Non? Ezaki deux villes wana ka Sodome na Gomorrhe. Parce que l'autre abima ki bakimisa ki na montagne ya Choar. Akima ekuna. Moi si l'autre atala ki sima baluki libanga mungwa. Ba ville ezaki belé ezaki sauvé, o ba no sa ba pratique wana te. Et puis au mona na makambo mari de nuit wana. Mambo ba yo tuninga makambo ba ya ba ya ki lesbienne nanan. Mais oyi que non l'autre tango abimaki. Bana ya l'autre ya basi wana mibale. Ba ko melisa l'autre suma sanga. Ouais melisi l'autre masanga l'autre alangwe aya bina coucher na papa nanga. Wana na. Mwana ya l'autre moi si ya liboso. Ah! Bano ya bote liboso wana. Ba morin, peuple ba morin. Oya mibale moni que non kope ya liboso simi. Amelisi sous tata masanga. Ayeko coucher na papa. Aboti bana lisusu ba moabite. Wana ebite tobe na ngonini. Nani ki lesbienne tobe yango nini. Ozomona ba inyo wana. Inceste wana. Do babota na papa na bango. Babota na papa na bango. Biloko wana créa ka ba mari de nuit na ba femme de nuit inceste. Ozolanda biso osangana nzoto na ndeko na yo. Na bomwana mutu ba benga bike no na sa frère mo kill dam. Abina ngominga na sangana nzoto ka na âge à 10 ans. Na sangana na âge à 10 ans za na conscience. 5 ans à 6 ans. Eza osali inceste papa. Osali inceste, il faut le kana kill dam. Benga docteur prophète
Patrick béni du ciel n'a ko expliquer on a reçu la prière nazali prêt ya ko bonde la pose de délivrance okangolama so ko mutu munene okobongisa ta mboka to bongisinga te okoya sa ta entreprise na Congo pe bato bakubika alors makamotuni wana ya ki lesbienne et uti kuna pourquoi balobi na Genèse chapitre 19 wana balobi depuis le vieux de la ville jusqu'au petit balinga ba coucher na ba ange wana est-ce que mboka wana depuis mukolo timona mukezeka mibali na mibali na basiti ba ange wana baza mibali mais oui parce que balobi que non faites-nous sortir les hommes qui sont entrés ici mais babi que depuis les plus petits donc na basi bani ba coucher na bango na mibali pe bani ba coucher na bango yango wana ki PD et uta wana et pratique wana ki PD c'est zamabe lelo na kati ya mabala mibali misusu basala vi wana abali na pona formalité akova na mosi malamu te azoka posa ezana batu musu abala mais mubali abimana na muningana mubali ou soit yemo za mubali bazo bimana ye bamsu po bazo mbongo bamsu ezake no ta nazo bisayo tu pêches aujourd'hui na vie à Sodome Dieu va te détruire. Dieu va te consumer par les faits, mon frère. Répands-toi. Abandonne les péchés. Jésus-Christ est vivant. Il va te sauver. Moi, moi, c'est un bassi moussous. Bazara ba lesbienne. Ba vieux ba Karine Nangai. Pour les locaux ma lesbienne, mais pas qu'on les ba Karine. Ah ba Karine. Karine Nanga moko. Biso ça on retourne internat. Ah ba toi internat. Voilà. Biso ça on retourne internat. Maman Sarah grand esprit à tout bel naï. Tenga de na le kana na le cap na kirda menga na témoignage à vie na na okela ngosonité docteur Patrick. Ah amen amen. Okela na ngosonité parce que eza parcours à vie nanga et so na yokela ngosoni na zo bomba ngomo inteza kitoko téléphone loba na dénoncer ngo parce que ba op ba vivre même problème que nga ne na za ko vivre ba bongwana. Biso eza kana internat. Batu ba la kisi ki lesbienne. Donc Karine n'est ezalaka ki lesbienne docteur Patrick. Bah no bien ngo Karine na ngai. Ezalaka na ka. Et pour ça comme ma copine. Ezali. Ezo poussa na to. Ebane wapi? Karine. Et puis ba Karine na bazaki na facilité. Au moins que no mona ba para ya matata. Mibali bayaka te kokota pour ka mwana mwasi. Mais au moins que no moi sabi na asani makamunyo so mibali basalaka. Karine akota ne fa ba ka no te camarade mwana bisor que kuna basu ba beba na mon papa ozomo za sérieux ozomo za no vigilant mais moi nazokota Karine et pour ça ne comme ma copine. Donc tu bobinga ba pazo colorer péché et bandana Karine alors différence ya tango kalana lelo na ki Karine bazaka osomba ba peigner électrique te ba développer ki ngotende koma lelo penza ke mobali pena nyonso mobala sala mwasi akosala mwasi ki Karine ezalaka nanu muke mais ekota ki penza boité alors biso l'internat ki Karine ezaki na nka ndengo wana bino tango zo ba kino développer ki te ezaki na selon ancestral kaka bazena biloko ba ne osaba makambo wana ezalaki ba électrique ezalaki électrique ezalaki te mais manuel ezalaki obini docteur tozo analyser ensemble kasi na zo le ba entrée ya porte d'entrée ba mari de comme na ba porte tolo ba kaka donc ezalaki que non ba biloko wana manuel ezalaki automatique ekoma donc to bobinga automatique na le mutu automatique ekoma kala zaka mécanique te manuel ezalaka te ezalaka nango yo tolo ba o wana ya manuel télévision noir et blanc ezalaka kala kpek lelo ekoma télécommande donc makambo donc télévision ezalaka kaka donc ezalaka yango wana ezalaka siko manuel ezalaka ancestral te manuel électrique de siko eroya donc à l'époque neti biso na internat bon ba ma sœur balimbisa ngai muta sollicitanga makamba ki Karine eza na vie na ngali liboso za ma sœur obinga pasteur moko boya zo bisanga lobi ye
azako linga mingi masero pasteur na bikeno bande ko tia kitunga loka mire zaka basi na basi ba tia kitunga ba matse na kitunga ba bendi singa tata mati kuna tia côté le bango tant à côté kuna ba osasa pasteur wale suna 5 bien 4 ici ba zone tia kitunga pasteur na pesa zaka chaste amono pe une opportunité asani donc ma sœur mutu bon à l'époque net zako benga mon Karine ngai mutai bisanga ngo ma sœur yango moni ya mona vandaka na tala ba parents ba lo bake tinda mwana na internat docteur biso zalaka na ba papa na mama na au moins des za vie normal que oye otalanga okuta papa Diego mobali nanga okuti bana nga l'internet zala bonga l'internat na zaka na mama nanga comme zaka des dames baya na bisa 6e il y a des dames azaka na 6e na papa nanga azaka pe na 6e comme Kati oh na so bisa yote papa na mama nyoso na lobi ko omoni famille kande to zala na episode ngo oyo talanga okuti papa Diego okuti na bana nga na zaki na mama nanga komone des dames ya 6e ya mwasi papa nanga komone zaki Kati azepe na 6e ya mwasi ba lesbienne te ngai mwana bangwa liboso camarade nanga Violette to babotanga na Violette mwa mwasi ngape mwa mwasi sko te ezai bongo te babotanga na Violette ngana zai mwa mwasi Violette pe mwa mwasi mesko amwa mobali donc ezalo wa ba parents na bana bala mibale ya mwasi na ya mobali na bozaka basi biso famille wala donc famille mobimba toza famille ya basi mais toza na mibali na kati au moins apeke ye aoyela nga pe ba belle sœur sko nga ba belle sœur nga bazoyela nga mingi ba sardine ba bande hygiénique po kunezaka bayela ba ko ti biso ba provision la badabo makuna bazoyela biso ba provision surtout il faut même ma provision nga ba bande hygiénique moi ba sardine ba biso ba mibali yo maneti ya moi siko ngai nazoyamba sko ba semeki nga nana ndeko nga Violette ya moi mbali te siko na oshina ngape ba semeki nga basa nazoyebisa yo donc ozomona ke mwana ba parents ba yebi ke mwana ke ka kotanga non seulement ke otanga mwana ke ko récolter vie mususu ezai kotanga te po bakati wana na ba deda mo yebi bana combien ba bebisa ba surtout so ndenge zala ke mbali boso ya internat ba commission internat oyo ko ya internat na biso déjà tango okoya wana ba ponelo de ya parents po foza na parents au moins pe RD zala batika biso ba air libre ke temps libre au mona na ba pelouse totandi pe ba maputa mona na papa na mama ba vandi batandeli pe biso bana to vandi na ebisio famille o totiki na bandako na biso koto na Kishasa yango toke na ngokuna basi ba maser bango moko banzambe na biso oza na problème si tu as un problème il faut me chercher ma sœur Roseline soko tali ozomo alora nzambe ndala kana nzoto mama o lesbienne à l'époque Karine ngana kama soyi lelo parents azokoka ko éduquer mwana na été na maloba na losambo ma te décida que de boaka mwana na internat pona makelele to pona impolitesse to pona en tout cas otindie ake kolokota famille lokanga na kinda kolokota yanga papa kolokota ba mari de lui na ba femme de lui na kolokota yanga papa Kati mama de dama kolokota kana nzambe Sodomi kuna Sodome na Gomorre au mona surveillant na biso ye moko azali mwasi maza lesbienne bon biso kalaka Karine mais yango wana ils ont changé forme lobi atayo mais oui biloko wana pe même ata l'église comme on a bambeto ekato kangisi bambeto kuna yaka mbeto fe kangama lokaba yekukwa bambeto yango yaka be moke omona so kutika limi bale bakangisa c'est que moi sina mbali basangisi mbeto so kuti li eza yango moko mtalala ga ye moko wana c'est que ye moko abone makambo ba mama biso pe kuna ndenge moko e utala mama wapi mobali fa kufa liboso mwasi bongo aozanga mari de nuité
Mardi nous doit pas faire inspiration wana. Mais oui bien sûr nazo ça. Nga nazali naza voyant. Même amna loba. Na ba consultation, j'ai reçu beaucoup de gens. Tant on a été à besoin pour na côte sabatou, mayele, bayeba parce que mission oyo eza émission moko riche. Analysons ensemble makamba boye. Il faut qu'il pas maman Sarah. Il y a un grand esprit. Merci beaucoup, Dr Patrick. Naibi ke ba ndeko bozo landa biso bozo ensemble. Na biso bino pe bozo analyser. Na ba sujet o to clôturer lelo. Soki ba mituna msusu ezali bokomeli biso kaka ta na privé. Tokozonga pona Dr Patrick aleka lisusu amanyola lisusu explication malamu. Donc tokoti siko na Christologie. Christologie. Docteur Patrick. Ah, maman Sarah. Qui est Christ, qui est Jésus? Maman Sarah Makamboyo. Qui est Dieu? Makamboyo eza makas mingi. Na banza tolobela point moko parce que ba signaler biso kuna ngonga. Donc tolobela qui est Dieu, qui est Jésus-Christ. Alors torosimba mingi qui est Jésus-Christ. Merci beaucoup, Maman Sarah, pour notre oyo qui est Jésus-Christ. Na bani na une explication à Jésus et puis n'expliquer Christ. Papa l'andanga malam. Nazo télé la premièrement religion moi bimina Kinshasa. Religion doctrine moi bimina Kinshasa. Bazol bakeno Jésus et la kisi boudin. Na lingi ngana to tangana na dictionnaire. Comment moi Jésus? Religion bazaba occultiste. Jésus la kisi boudin te. Dictionnaire sozo tangango il faut zamayele. Et ça na premier degré, deuxième degré, troisième degré, na ba degré monsieur landanaka. Et puis définition et dictionnaire. Ba pesa ngo par rapport à domaine. Au moins que no motel, par exemple tu bouton. Bouton nous mona bouton et longue ça peut bouton. Bouton et chemise ça peut bouton. Ba so expliquer loko na domaine na yango. Jésus soko tangi na dictionnaire, nazo contredire avec force et énergie. Religieux bibi na Kinshasa bazo ba Jésus qui c'est boudin. Ngai docteur Patrick Benediciel le prophète de l'Éternel. Nazo tel mais pas ko paralyser doctrine oyo. Peuple quinois, congolais, bato bova na poto bo condamner religion oyo. Na kotanga comme pasteur wana tazo le ka trop na télévision. Jésus na dictionnaire na premier degré parce que comme Jésus Christ ezaki na succès makasi. Comme Jésus Christ et outi na comme ba bengi Josué. Na ki hébreu et l'axi Yehoshua. Josué azaki peut remplacer Moïse et l'axi peut Jésus. Et l'axi Osée. Osée l'axi les sauveurs. Les sauveurs l'axi Emmanuel. Emmanuel l'axi Dieu parmi son peuple. Ça c'est la signification du mot Jésus. Or, comme on a Jésus tel message qui succès makasi batwalinga ngona mokili, et ça une entreprise mo resala ba boudin na France. Na France, selon dictionnaire. Ne ba pesaka comme boudin wana Jésus. Mais ce qu'on a la deuxième définition, la troisième définition dans le dictionnaire, c'est entre parenthèses, comme religion, Jésus, c'est une autorité spirituelle dont les chrétiens adorent. Bien aimé, Fongola Miso, parce que la Bible dit dans les derniers jours, les faux prophètes et les faux docteurs, les faux pasteurs amèneront les gens dans les ténèbres. Kokota na kata ténèbres, kokota na kata apostasie. On a explication à Jésus. Christ est la kisinine. Christ est là qui si ouais muto apakolami. Jésus biso to sambelaka. Comme on a Jésus Christ de Nazareth. On a hébreu Yehoshua Hamashia de Nazareth. Yehoshua Hamashia. Jésus Christ. Yene le véritable. Alors maman Sarah alingi na pes explication. Ce qui est soit zanan nzambe zanan. Et ça n'a pas contradiction. Batobel balbake no. Oh Yesu mwana nzambe. En tout cas bo kanga mutema. Bino bato ya religion bobenga Yesu mwana nzambe. Ezala ba trinitéiste. Bato bango bazaka bato ya trinité. L'église on peut ça na succès oyebi bango. Mona ta nkombo ezato oyebi bango. Bazawa ba mituka plein. Bango ba croire na Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit. Ozomona confusion wana et uta na Matthieu chapitre 28. Tout en ngoka. Tout en Matthieu chapitre 28. Tout en ngoka. Matthieu chapitre 28. Matthieu chapitre 28.
verset 19. Balobi, allez faites de toutes les nations des disciples, les baptisa au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Ozomona, maman Nzambe, nganaza docteur. Okay. So oza prophète, tikala prophète. So oza pasteur, tikala pasteur. Awa soko kimara classe etalio. Parce que awa makambo ya syntaxe. Namoni importance na phraseologie. Pasteur atanzamba bengi ofotanga pour compréhension la Bible eza matata na ba mot na ba phrase na ba article. Mais oui. Balobi baptisez-les au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Il y a ce qu'on appelle article morezalia, article contracté. En français, boy. Par exemple, moi, en français, exemple, je bois de l'été. Non, mais là, je bois de l'été. Ou en français, bah, comme on français, on est comme archaïque. Il faut pas rendre en contraction. Pas contracter, yango, et ça que je bois d'été. Mais en français, quand je bois de l'été. Comme ce que ça féminin, je vais à la maison. Je mange de la viande, mais je prends de sucre. Non, je prends du sucre. Le O, c'est article contracté qui réunit. Si le O porte un X à la fin, et comme pluriel, ça devient pluriel. Cela veut dire le Père, c'est une autre personne, le Fils, c'est une autre personne, l'Esprit, c'est une autre personne. Ah, oui, baptisez-les au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Tanga bien, et ça n'a excité. Voilà. Cher pasteur, yo le baraka non Dieu, le Père, le Fils c'est une autre personne. Ozomikosa, parce que le X ici ne porte pas un X à la fin. Cela veut dire le même Dieu là, qui est le Père, qui est le Fils, qui est le Saint-Esprit, c'est la même personne. Dans l'apôtre à Jésus-Christ, on a Actes des Apôtres chapitre 2 verset 38. Actes des Apôtres chapitre 2 verset 38. Pierre, au bâtiment de l'église. Aïe koloba, tangu Saint-Esprit akiti. Aïe koloba boy, bondi mela Yesu Christo. Et soyez baptisés, il fallait Pierre reprendre. Soyez baptisés au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Mais attends, Pierre Bazaka Maïe, le chien révérend. Pierre Ozak Maïe a dit, bondi mela Yesu Christo, et soyez baptisés au nom de Jésus-Christ. Dans l'Acte des Apôtres chapitre 2 verset 38. Au nom de Jésus-Christ. L'apôtre, il faut pas baptiser Batuna au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Yangwana, makam oyo na bani ko expliquer par rapport à Jésus-Christ à Zanzam. Yesu à Zanzam. Et là, comment va condamner Sœur Marie Missam? Sœur Marie Missam va critiquer. Paix à son âme, servante de l'Éternel. Tu as révélé quelque chose que les gens n'ont pas compris. Marie Missam Moyemba Boy. Les quatre êtres vivants, bafandi na kiti na yonzambe, bazali kokundula yozamo santo kolokumama. Batwa bien, Marie Missam alobi bilobela. Quatre êtres vivants bafandi na kiti nzambe, bakufanda na kiti nzambe ndenge nini? Marie Missam avait raison de chanter comme ça. C'est à toi qui ne lis pas la parole de Dieu, c'est à toi qui ne comprends pas la parole de Dieu. Nous émissions, réfléchissons ensemble. Nous avons fait un verset biblique. Et puis, explication, il y a consolider la sœur Marie Missam, donner la valeur à notre sœur Marie Missam, qui était révélée, qui est instruite par le pasteur Shadrach, son pasteur. Dans Apocalypse chapitre 4, verset 6, Bible Zobakeno, et j'ai vu au même moment les quatre êtres vivants qui étaient sur le trône et au même moment autour du trône. Explication nango, nazo pes explication nango. Même ça, moi, na torte, yondo comprenez qui les quatre êtres vivants qui étaient au même moment, l'anda makamon a français bien. Au même moment sur le trône et au même moment autour du trône. Donc, les quatre êtres vivants, avant de walikolo, penzinga zina bavandi. Et la kisinini. Et là, au Marocain. Et la kisinini. Et la kisinini, non, quatre êtres vivants, au même moment, bazalaka na trône, na autour. Tant que nous avons quitté Abraham, le tika polele frère moko ayemba otika likolo polele masia likolo kotika la polele te zela nazo halali kanje ba minge otika likolo polele masia likolo kotika la polele te. Dieu est omniprésent. Omniprésent, cela veut dire
aza partout, aza la likolo au même moment, aza appelé Nassé. Il y a un Apocalypse 4 awa, verset 6 au même moment. Période de la Kisinini. N'a pas noté un ticket moukoussé. Moi na le bezate parce que les choses. Mais bouillon. Surtout tant na Ésaïe chapitre 6 verset 12. Nous allons expliquer ce que période où. Bible dit que non à la mort des rois Osias. Ésaïe a vu clairement Dieu assis sur son trône. Les chérubins étaient au-dessus de lui. Les chérubins avaient 6 ailes. Les 2 ailes, ils se couvraient le visage. Ça signifie quoi? Je vais extrapoler. Les 2 ailes couvraient leurs pieds. Ça signifie quoi? Je vais dire cela. Et les 2 ailes leur servaient pour voler. Je vais expliquer l'Apocalypse chapitre 4. On va un exemple. Référence na Esaïe. Esaïe a moni Nzambi avandi na kiti ba ange bazali kona. Est-ce que ba Nzambi ba ange ba kozali kona? Oh, c'est une prophétie. Oyezo se conformer na Bible na Philippiens, 2 Philippiens. Ce côté na 2 Philippiens. Bible dit que non, lui Jésus-Christ qui était en forme de Dieu. Il n'a pas regardé cela comme une proie arrachée d'être égal à Dieu, d'être égal à Dieu. Il s'est humilié lui-même. Il s'est dépouillé lui-même. Jésus-Christ est Dieu. Lui-même s'est dépouillé. Il s'est rendu obéissant. Il a accepté la mort. Même la mort à la croix. C'est pourquoi Dieu l'a souverainement élevé. Il lui a donné un nom qui est au-dessus de tout nom. Maman. Tant que tu as dit que nous sommes en métier. Quel est le nom? So que nous sommes en Zambie. Que nous avons soutenu Nzambe tata Nzambe Yesu azaka amona pamba. C'est comme Nzambe wana ezali kolo. Mais on a Philippe a dit que Dieu lui a donné un nom qui est au-dessus de tout nom. C'est quand comment Nzambe a nassé. D'ailleurs, Dieu n'est pas le nom de Dieu. Le nom de Dieu c'est qui? Dieu c'est un nom commun. Dieu c'est un nom commun. C'est comme Sarah. Sarah c'est comme Abatunyoso. C'est le nom de Dieu. Le nom de Dieu c'est Jésus-Christ de Nazareth. Ok. Ezan na ba verset na yelia wa pona yango. O ba bengi Christologie. Étude du Christ. Docteur kokota kunate. Étude du Christ eza pona lobby. Mais na lingina tout na pona moni net ngo kota déjà. Ah websi biso déjà Dieu eza non comme. Na expliquer ma moïsaïté. Ba ange wana bazaki likolo Nzambe ba ozipika maboko makolo na ni tout expliquer ngo lobby. Obosa na question na te. Obosa na po lobby to kota kana. Na obosa na te. Na obosa na te. Obosa na te. Na obosa na te. D'accord. Docteur nangana tuna e bongo tangu bazaka ko batisa Yesu. Biso tout mona même na ba film. Yesu koto bazo batisa likolo kuna mungongo moko ezoloba wana yaka Nzambe te. Ah maman Sarah. Donc question na Jean 13:16. Aïe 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 maman Sarah. Oyebi makamoni za minene. Minene penza. Tango Yesu est na Jourdain, azwa baptême. Babi Saint-Esprit kiti na forme à colombe. Na ba version musuba ba na lipeka. Na version musuba bika sur Jésus. Et puis Bible ko tanga nga version mo côté. Tanga ba version. Nga nazana MacArthur, John MacArthur. Nazana Thompson, nazana Jérusalem, nazana Louis II, nazana Louis II révisé, nazana annoté, nazana Semer, nazana Observalt. Nazana ba version belé, likamoko na ko tanga tanga ngona ba version belé. Pour na ko remplir tâche na nga docteur bien. Alors, c'est simple pour nous répondre à une question. C'était 3 personnes. Jésus a quitté, Saint-Esprit, c'est le Père. Non. Si on regarde dans Néhémie chapitre 9, verset 13. Oh, Bible il descendit sur le mont Sinaï. Ça, c'est Dieu. Hein? Il descendit sur le mont Sinaï. Mais il leur parla d'en haut. Nous avons même quitté le mont Sinaï. Mais pour nous loba, mungongo uta likolo. Boka manabinote. Waneza bonzambe. Donc Jésus-Christ dans les Jourdains, mais la voix d'en haut, la voix quitte là en haut. C'est ça ce qui s'est passé dans le livre de Néhémie chapitre 9 verset 13. Lis cela. Il descendit sur les monts de Sinaï, mais il leur parlant d'en haut. C'était Dieu lui-même
qui a parlé. C'était Dieu lui-même qui était descendu dans l'eau. Jésus a quitté la maille, pourquoi? Parce que l'esprit est en contact avec la maille. Au commencement, la terre était informe et vide. Il y avait les ténèbres à la surface de l'abîme. Mais l'esprit de Dieu mouvait au-dessus des eaux. Jésus-Christ qui est l'esprit, qui aime l'eau. Tant que Jean a été baptisé, Yesu a koya. Alors, il y a des bandeli. Comment au Bible, comment se mettait la parole était avec Dieu et la parole est Dieu. C'est lui qui était dès le commencement. C'est lui-là que nos oreilles ont attendu. C'est celui-là que nos yeux ont vu. Nos mains l'ont touché. Et nous vous l'annonçons. Qui était au commencement? Ok. Mais, il y a oyo, bayokaki, bamonaki, basimie pe bayo touché. Surtout tant, n'habitez surtout continuer. Tanga. Autant en Jean, chapitre 8, verset 56 à 58. Jean chapitre 8, verset 58. Jean chapitre 8, verset 56 à 58. Tala, wana bayuda sikoyo, bazo disité na Yesu, ba juif. Babi Yesu yo anzambete. Yesu yo, ose loro pamba. Bible Zobaboui. Jean chapitre 8, verset 58. Jésus leur dit, Yesu a mis confirmé yemo que no anzambi. Natuni bino nan. Nani akotala Abraham. Naba ange wana mi balé. Nani aloba na Abraham que non Sarah aura un fils. Eza Yesu to nzambi. Eza nzambi nde ba koma na Genèse. Ne pas na Genèse wana. Yesu ba koma Yesu. Ba koma Yesu te. Mais nous avons sabino que non, o yaka na ndako Abraham wana ezaka Jésus-Christ. To tanga on suna Jean chapitre 8 verset 58 pour la sabino Yesu anzam. Jésus leur dit, wana so yebisa ba juif, ba pharisien, banane batunyo suwana. En vérité, je vous le dis. Ce qui est sabi en vérité, je vous le dis. Pourquoi en vérité? Nzambe azobenga Moïse, Mose. Ce n'est pas ce qu'ils disent Seigneur qui entreront dans les cieux. Ce que mon dit dans la Bible, balobi makambo babane on des fois en vérité, et ça les chiffres à confirmation. Chiffre déjà chiffre à confirmation. En vérité, ça veut dire assumer. Je vous le dis. Avant qu'Abraham fût, je suis. Hein? Français, est-ce que balobi on malam? Yes, on va dire que non. Avant qu'Abraham fût, je suis. Dans Nazalaka. Te. Avant qu'Abraham fût, je suis. Abraham, avant Abraham, Azalaka, moi je suis né à l'Isala. Ok. Nazaki interprète. Naïbi Lingala bien d'abord. Oh, Lingala est à pauvreté. Peut-être que nous savons de Lingala. Yambo Abraham, Azalaka, Nayesu Nazali. Oh, alors français bien t'es. Il fallait que nous avant qu'Abraham fût, j'étais. Mais avant qu'Abraham fût, je suis. C'est que depuis l'époque où il est, je suis. Aujourd'hui, je suis. Je suis. Jésus-Christ est le même. Hier, aujourd'hui et éternellement. Il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Problème mon côté comme lekelayo. Attention le problème la difficulté à kobota ya kobala. Jésus-Christ soit biki saka Sarah pe saka Moana. Il est le même pour te donner les enfants. Jésus-Christ soit bali saka Rite pe saka Boaz. Il est le même pour te donner les mariages. Jésus-Christ soit sabika moi c'est saka Lazare. Attends misano zo simate zo tamulate. Il est le même Jésus-Christ que j'annonce. Il est le ressuscité du troisième jour. Il viendra te donner le travail, le boulot. Il va ressusciter tout ce qui est à toi. Malade ni ne cocaine el bosso comme Jésus-Christ. Comment est-ce que ce big malade nyoso? Il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Amen. Et les Juifs le disent. 56, na comme na 57. Les Juifs le disent. Tu n'as pas encore 50 ans. As-tu vu Abraham? Bah Juif va tout nier. Yo. Au condition de 50 ans, yo mon Abraham wap. Temme. Wana ba question bongo esa malanda côté na ba place publique. Ne ba ndo ba keno yeso asa blasphème. Ami ben nzambi. Yeso ebe mamo loba. Ai baki.
yango mukomo Philippe atuni abi Seigneur montre-nous le Père et cela nous suffit. Tala toka lo baga Père Solongo Sambela Père exauce-moi. Solongo Sabo Père sungangai Père sala Père. Montre-nous ce Père là et cela nous suffit. Jésus ici Philippe abi Philippe. Na pas ça no verset. Abi Philippe. Depuis que tu es avec moi, tu n'as pas connu le Père. C'est lui qui m'a vu, a vu le Père. Car moi et le Père nous sommes un. Le Père est en moi et moi je suis en Père. Si le Père est en Jésus-Christ, toi analyser ensemble parce que monsieur Zato analyser. Si le Père est en Christ, c'est Jésus. Pour Père à côté si Jésus-Christ entre maintenant dans le Père, qui devient petit, c'est Jésus. Alors on a expliqué dans l'émission à lobby. Et là on dit tant que Jésus va dire non, Père, tant que c'est Père, et là qui c'est nini. Et puis tant que Dieu le Père, Dieu le Fils, et là qui c'est nini. Dès lobby tu expliquer. Alors pour nous clôturer, bah il doit dire que non, au conclusion de 50 ans, est-ce que yo mon Abraham pour nous conclure dans 58. Jésus leur dit en vérité, je vous le dis, Abraham, avant qu'Abraham fût, je suis. D'ailleurs, le jour où il m'a vu, il fit tressaillir de joie. Nazali. D'ailleurs, Mukola Monanga. Atoni Samane Sengo. Oh, mais Abraham, Ayamani Nzambet. Asukuli Nzambe Makolo, Naba Ange. Abi Sarah. Bomanyama. Yakana Baleka Yao. Pesa Bato. Ezaka Nzambe, Neba Komana Genèse. Yesu Yako Bisaba Yuda. Abi Mukola Abraham Amonanga. Atoni Samane Sengo. Avant qu'Abraham Azala. Nazalaka. Oh, au moins, dans l'Exode chapitre 3, Moïse a coûté dans Nzambe. A tout Nzambe. Na okene kuna na Israël. Ko yebisa ba okene muto tininga. Ba tout nanga comme on nan. Nzambe abi yebisa ba na Israël. Je suis. Même comme moi Jésus paye na ngwa. Ya muto moko papa, o se distrait pas. Ndimela Yesu. Yesu Nzambe obikisa yo. Amen. Ato contredire nga. Ato mato kiti. Ba argument no pesa e za condamner na ko isango. Na ko isayango. Yesu Nzambe. Mais, vous voyez la dispensation, comment c'est les salamaka, pourquoi Babengaka est fils, et puis, Jésus-Christ c'était 100% homme, 100% Dieu. On a expliqué, et puis on peut s'amener au verset où Jésus-Christ est le créateur de toutes choses du monde. Merci vraiment, docteur Patrick Deveza Ngonga. Tout comme vraiment dans la émission, la analyse dans le kitoko. Bon, c'est la bisolobi to continuer Christologie na biso. Docteur Patrick, na été ceux qui oza na moi liloba suka koloba na bandeko bazolanda yo et puis na moi quelques dédicaces na ba amis, ba frères na yo. Merci beaucoup. Liloba na ngeza boy. Nazo ebisa yo za na kondimesko zali. Amen. Problème moko tele comme na Yesu Kristo. Amen. Nzambe atomoli comme na Yesu Kristo. Soko za na kondima Bible zoba si tu as la foi comme le grain de sénévé, tu diras donc à cette montagne, ôte-toi de là et la montagne obéira. Ozana ba problème ko bangate, Jésus-Christ est la solution. Ozo luka mikanda na poto, résidence oumela, ozo mikanda 5 à 10 ans. Jésus-Christ est capable. Ozana Kishasa, ozana problème, baboto lupang, ozo luko balo, ozo luko bota, ozana problème, complication, ba mari de nuit, ba femme de nuit, ozana problème, maladie à makolo, malade babo qui est le na mon pépé. Jésus-Christ est puissant, il va te guérir. Là où tu es, que la présence de Dieu te touche. Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Nazo croire que ma problème na yo ezala éphémère. Comment est-ce négotique éternellement? Ma problème négotique éternellement te. Nazo ba stérilité négotique éternellement te. Kozang musala égotique éternellement te. Frère moi benga lobi, atine nga photo, albi papa tala naza kitoko. Nazo moi c'était ce qui moi ça yé, azo kima, na lingi na bala, nazo ebisoko bala. Ezala ser mo benga, albi papa, mi bali nyoso bayaka, bakimanga, na ebo lamba, na ebo sukula, na ebo lata. Tala photo nanga na kitoko. Nazo yebisa yo. Jésus-Christ est capable de te donner un bon mari. Confie-toi à lui. Paix sa biso confiance. Benga numéro batiewana. Na kobonde la pona yo, tu auras la guérison et la guérison certaine dans ta vie. Na pesi mote na ngai, na bay oyo balingaka biso nyonso, na bay oba otala biso na Sarah Tola TV. Na pesi mote na ngai na maman Sarah Tola osa pemi na ngai. Grand esprit, nzambe ya pamulaye. Na juli baku malamu. Na juli opportunité malamu. Et que non patron monene, futur député, habité, docteur, yaka tout analyse ensemble. C'est une grâce. Na pesi mote na ngai na Mama Yolande Gashfar, Mama Yolande Gashfar. Nzambe apambula yo na Chine.
nzambe atombola o nzambe apesa bozebele na pesi moto nanga na mama Yvette na Suisse na pesi moto nanga na camarade nanga Hervé Kabuya na mwasi na ye Nadine Kabiona na États-Unis na prophète grand frère nanga na Dallas prophète Elisha Wabantu na mwasi ne mwambui na pesi moto na ba caméra cameraman na moni mosakol monene papa Paulin Mukendi alobaka bien bato alobaka bien basuka ka ba prédicateur. OK. Merci beaucoup Nzambe apambola Congo apambola mokonzambuka apambola ba Congolais na ba obazana poto pe mokili mobimba. Amen. Merci beaucoup Dr Patrick. Merci beaucoup na bino nyos tout bandeko bolandi biso numéro Dr Patrick Zawana. Abonnez-vous massivement na Sarato Last. Soki mituna ezali ba benga nga batuna pona makambo. Bo benga Dr Patrick botuna e soki ba question ezali to pour comprendre malamu te. Au contacter ngana bino to mona ni bongolobi à la prochaine émission. Au revoir. Ciao.